ya bwaki seza Lubuzi bwaka kina poyo lubuzi na lubuzi kaka na mai wana. Elle a vu qu'en jetant cette histoire-là dans la rivière, elle pourra punir les auteurs et toutes leurs progénitures. Si. Biso na bana na biso ba kumi munene ba kufi makutu Makambo wana ezalaki ya kala na bakoko na biso wana batikango ya makambo bokoko. Il y a certains mystères. Oui, il y a un certain mystère là-bas. Province du Congo central, territoire de Tchéla. Nous sommes en route vers le village Singini, une contrée mystérieuse où sévit depuis des années un phénomène intrigant, la surdimmunité généralisée. Depuis sa découverte, Singini suscite beaucoup de curiosité suite à ce phénomène. Il fait l'objet de beaucoup d'interrogations dans les cercles d'anthropologues. Mais pourquoi? Comment? Et depuis quand cela est apparu? Ici, selon la tradition, les informations se donnent toujours en échange de quelques biens. Uyambi biso malamu. Tolingi toyeba epesi biso penzela boto tambola na moka. Epesi biso nzela. OK. Olo makasi bana. Un rituel auquel nous sommes soumis volontiers pour avoir accès à ce qui ressemble à un secret bien gardé par un poignet de personnes. Bon, je ne suis pas tellement de Singini, c'est ma mère qui est de Singini. Moi, je suis le tribu de mon père. Moi, je suis de Lokula, je ne suis pas de Singini. Mais je connais quelques informations à propos de ce village dont vous parlez, les Singini. Il y a 3 Singini, selon ma connaissance. Il y a Kaiku Singini, il y a Kainjaou, et l'autre là, dont j'ai oublié le nom, là où on a enterré l'ancien président Kasavubu. Kuna tango bakitaki, tango toyaki, tolongwe matadi, konsanda nzondo. Tokati saki toutaki di kolondeng bakomlaki, nsanda nzondo, toye premier siège. Na matadi, na ngomba wana, yango esika liboso tokomlaki, ndenge bakomaki. Bosiko baye bakoti nzela ya Kango, hôpital ya Kango. Toye makolo ba mususu bapanzani, ndenge tozalaki na matadi ba mususu bakei nzela mwanda. Premier mboka na biso makai nyema. Konga zaki na baki na zaki soda. Mboka wana makai nyema, yango nde mboka na biso. Ali bakoti ka Kongo. Ali kolo na biso yende bakunda na tukula. Tango bakundi na tukula biso tango toye. Toye kosieze na Kango, hôpital ya Kango. Baye nzela kokoma poto kabola nyonso oyo. Awa ndimba ndungu. Esiko ende tokomela ndimba ndungu. Babenga bakoko bakoma tango tokoma kiao bakomi ndimba ndungu. Esika ya liboso tokomili Singini mubimba.
biso toyetala bino alors awa ok avandaka ye moko mama na ye wana awa azana bana bikwadi kaka ale mbi mumwane bomo kubwa azana bana ye azana bana abota bana na ye wana jeni wana kuna mobali ni wapi mobali bonga botaki ndeni bato kaka mutu kaka mboka botelaka ye bana wana tandenge tozoloba boya zoyoka na ya tali kamba boko ta camion munene gra camion ekomi na sima na ye na nzela camion akoyoka te. Beaucoup de gens, beaucoup d'enfants naissent sourds, muets. Ils ont des problèmes de parler, ils ont des problèmes d'entendre. Le village, directement présidentiel, il y a bien encore que village, il y a Singini, quand il y a Singini, Batou, Bakoufa, Matoi. Tout simplement parce qu'il y a eu un problème par le passé. Nini sala yake baba mbota mandengo. Wana makambo wana donc ba mikolo nte bakoyeba nini sala kindengo wana. Te. Babota makoko. Soki bolingi koyoka makambo wana noko leyo bakisi. Soki apesi nga permission na kolo. Mais la première tentative de réponse à nos questions est effectuée par cet homme. Il connaît bien ce village pour y avoir grandi. Et bandakala likambo. Et bandakala wana des années. Ezaki nini sala yake baba mbota mandengo. Wana makambo wana donc ba mikolo nte bakoyeba nini sala kindengo wana. Ba mikolo bango kolimbola biso wana bazali bakoyebisa bino ke nini sala kindengo wana bato bayoka te. Pona ata ba jeune pe bazana biso pe bazali bayoka te. Tisiko bato bazobota. Bazali. Bazo continuer kobota mandengo wana. Bazo continuer kako bota matindengo wana kaka bato koyoka te. Seki za nini mwa itumbu moko bapesa na mboka. Toyebi te ba mikolo yango na yebisi bino ke ba mikolo bayebi. Balero wana mbota na biso babuti biso tokoyoka bien maintenant mutu moko azalaka wa basumbi aza na famille te bongo bato oyo basumbaki mutu wana bon bakosalela bango makambo moko ya mabe atomboki lera akumi na makambo ya mabe na motima bon akendaki pa ya mosusu mpona koluka biloko oyo biso batata na ye bavwanda na mabe alors biso na bana na biso bakumi munene bakufi makutu. Il y a eu une maman qui est allée avec son mari dans ces villages-là. La femme n'était pas de ces villages-là, mais le mari était du village. Bon, ils ont eu des enfants dans ces villages et subitement, tous les enfants ont commencé à mourir comme cela et ils ne savaient pas la cause. Bon, après avoir perdu plusieurs enfants, ils se sont rendus compte qu'ils devaient chercher les voies et moyens pour connaître le but de cette disparition
parfois brusque, parfois un enfant qui grandit un peu, mais il part seulement comme ça. Et ils se sont renseignés. Pendant les recherches, ils se sont rendus compte que les gens de ces villages ont été pour toutes les morts constatées dans sa famille. Akendaki epai ya banganga, ake epai ya banganga aluki bakisi, ake kuna na banganga bayebisi yeke kuna kaka obalelaki kote ya mobali na yo kuna nde bazoliaka yo bana wana alobi ke ngana longwe kuna na ye kobala na mboka awe kai singini na bote sikoyo mobali na ngai achere enyo ache ba asangani na bato mboka po baliaka bana na ngai na kichoro ko alobi ke antuka yo nganga wana donc ndenge na kufeli bana ebele donc il faut na sibire ba oyo batanga aza mokonzi ya mboka oyo il faut nazo sibire bango na bana nanga nyonso oyo baliaki na bana nanga oyo nyonso nde bakufi ake epai ya nganga wana asaleli ye bakisi asibi mboka nyonso mobimba bana soko za mwana na mboka wana sava soko za ntekolo sava me biso neti toza bakonzi ya mboka donc wana biso alobi ke naba oyo bakobotama naba wana bakoyandi liboso kuna donc bakufa matoi na pesi bango punition na lakeli bango mabe bakufa matoi na makambo oyo basali nganga wana asaleli ye bakisi nganga wana apesi frago ya bakisi wana yebisi mere wana zwa frago oyo kende obwaka ngo na mai atabo bake wapi moye bayoka ezate. Elle a jeté cette histoire là. Après avoir jeté, elle a aussi dit que je viens de vous maudire. Donc je vous maudis vous et toute votre progéniture. Donc si vous êtes de là, si vos parents ont mis, c'est tout. Sachez que vous allez donner des enfants qui vont entrer dans la malédiction comme prévu parce que la femme était déterminée et c'est là dire depuis des années, depuis des siècles. Makambo wana ekoksi memi namoni ke 50 ans ou 100 ans ezamuke mais bato nyonso tobwani tokoyoka te biso nyonso tokoyoka te biso toyebi te me banganga bazali bayaka wa na mboka oyo tozana batu ebele ba mikonzi pe ebeye po même gouverneur wana sasa gouverneur Mbachi aza mutu amboko aza mutu akai singini oyango oyo famille na ye aza mutu akai singini alotango bachaki wana batu ebele ba mikonzi ebele ba mikonzi amboko oyo batiele tout donc baluki na basango baye kobondela donc moye te bameki moye te ata moke. ndeti yo za mfumu bafumu pe baleka avant yo bosala ke loko nini bosala déjà po bomeka kolongola soro wana babwakela kibiki ba réaction ebele euti na mboko basango bauti awa donc neti na ba 93 donc bachaki misa mobimba donc basango oyo ya makasi basango mususu bauta kina ba oyo nde tozolobele ba oncle leyo bakisi poabo bakisi ba yena basango awa po bachale tu bakende koluka biloko wana babwaka kina mai po batu bayoka bie po bango pe bazana ba poste ya minene me kosolola na bango na mikanda kaka koyoka bazoyoka tenden kaka na explique binu ka ta grand carré comme na sima na ya zoyoka na eteke carré comme na sima donc wana il faut simbiye kaka olongoli ya précaré elekite ata na nzelo sobo kotinzelo bozo kende dis malembe ta ozobeta no moto pi muto azoyoka te
ti okokomela ye kaka na nsima kosutuka mpe okosutuka mboye mpe bato mosusu taso mpe ekweyeli ye me okema na malemba te oza na moto oke na malemba osimbi ye kaka olongoli apres oleki eza nde wana. Donc kitoko sans problème ezate. Alobi kombo mama nani? Kombo abangi pona koloba kombo. Manga bangi sina. Abangi opesa biso kombo na abangi. Malgré toutes ces explications, dont la plupart est fondée sur des récits et des mythes, Singini reste une cité énigmatique où personne ne sait dire avec précision ce qui lui est arrivé pour n'être habité que par des sourds muets. Mboka oyo bozomona tozotambola ngo eza mboka moko ya monene mpenza epui toza na population ebele. Filme bato ndika bazosomba ndika yango nde mosala tovivraka nango tozoyoka mpasi. namoni bandika ebele awa bandika bosala na oni yango nde biso mosala awa nde tosalaka soki bateti bandika wana bake koteka mpo bazwa mwaye ya kosomba makaya bo basavon meme ata mwa petrole yango nde mosala tosalaka. namoni yango mboka mobimba donc mboka mobimba bosala mboka mobimba yango nde mosala basi basalaka eza mosala ya bamibali te me eza mosala ya basi. basi kande basi nde bango nde basalaka mosala oyo. siko botekaka ntango botekelaka banani mbo batekaka ngo na na par kilo oyo nde basombaka ngo na kompani ya sikami eza indirect kompani ya sikami ye nde kolo ya ndika oyo ye nde atindaka bato bashetere mbo toyebi te manière nini oyo nde asalaka ngo wile ebimaka na bandika donc bango bino bokausaka boye boteti soki basilisi kokausa ngo apres babandi koteta ngo bazosala mafuta mbila ntango awa na mboka bazosala mafuta mbila biso awa yango nde mosala biso bamibali machine na bango kuna na kati ya mai na se kuna basala donc bino mbali biso bamibali tosalaka mafuta apres basi bango nde batetaka bandika basi bazwi mikokoli nde bateta ndika namoni batya yango eloko wana bamemaka ngo na bapidi wana bamemaka ngo na bapidi wana oyo babenga yango komoni pili oyo babenga yango nini oyo nde nini batyaka awa bazwi bandika batie awa oyo bateta deja nde siko boye kombe bon oyo à peu près 2000 2000 soki otondisi eloko etondi awa 2000 badiama ebimi na mboko donc c'est trop diama or en tout cas na mboko diama ezali awa te na lubuzi kaka na mai wana mais sikoyo esila nango mai wana sikoyo biso awa toza na se eleka boye biso awa toza na se mai yango ekita boye eketi na lwangu sikoyo biso awa yango nde mosala babandaki kosala na bane oyo nde elekaki meme bane mosusu biso toza bana mike bamikolo na biso bazosala en tout cas mouvement makasi nde ezalaki na mboko epuis bato ebele nde bazwaka mbongo ebele babima bon matiela basomba na bandako na mai wana kaka mboka oyo bakoko bapombolango ata nde oyokaka diama ya kumbi bana oyo bato bazwaki yango biso na ye tosamba te bango nde baya konilengabo mbo biso tala kaka lokola toza na mokili bino nde bofanaka naturel boyebi pato kumbi ye nde atriaki biso nani boro wana nde tozwaki boro moko na lubuzi kaka na lubuzi kaka tozwaki boro moko ya bien mpenza ntoka epui ezalaki boro moko ya mbongo ebele mpenza ezalaki ya monene
Ah, rien. Yo fait diamant, ce qui est comme boy, one est comme problème. Bah, diamant est à la canango, même à taille à moi, mon kekak. Mais ce que mon ni est comme moi, épaisseur, même à taille moi, dit kawana. Donc, beaucoup de large belé. Pour binomoko, le col boye bina binote musalango, biloko nyos oinde zana. Na RDC et loko libosonde l'équivalent mercure après diamant. Donc tous les deux productions wana yangunde zana valeur. Siko diamant ezalaka na valeur et puis eza passe pona kozwango. Soko bozui eloko wana même ata ya mukene tindika wana. Bokoko kende direct vers kikini. Soki bozana bato nde bakoko mema bino direct boketi na bamindele bakoko pesa bino même ata na bakado. Mutu na jeep na yeti bozo solola na eloko wana nde bomemeliye diamant ezalaka na bana mbo biso maka wana to yango ezalaka bamisala wana nde tosalaka eza na batu oyo nde bazalaka soki mutu alongo na ye na chiela lukula aye koto siko mutu wana aza na mwa mbongo na ye onga na ye koto ndenge na yoka kakenda mboka na bino ba jeune bazakuna bayebi kosala or siko na ye na mboka na bino nazoluka chef de village na kapita pona expliquer bango makambo nini oyo nde na ye aw alors bakoko expliquer pa ya chef de village onga ndenge na ye boye nazoluka ba groupe wana ba oyo nde bazana makasi po basala or mais ndenge bazosala or soki bazui or soki bazui diamant moye bateke pa ya mutu mususu ezate il faut batekela ngai nga moko nde nazosiporte bino koliana bino biloko tu oyo nde bozosalela nga moko nde nazosomba biloko wana alo sikoyo ye kumbe ngo ndenge wana nde azalaki aye na mboka na biso awa akomi represente na mboka nyonso ta wana nani leyo boyebi leyo Leyo Makunga yende azalaka represente na mboka na biso mais siko tango yango nde akendaki na Pointe Noire alo tango akendaki Pointe Noire ye pato kumbi ayeko zwa place oyo nde leyo atikaki a récupérer poste kumbi aye awa ongana zana posa bosala or bino ba jeune to boza awa siko problème eza ndenge nini bapau na bino oyo nde bosalelaka biloko tu oyo nde bosalelaka yango na sombi boka bola bino moko boyebi combien de groupes ezana mboka na bino après bo bando ko sala or na diamant mais soki bozui or bozui diamant boye ko tekela ngai moye bo tekela batu mususu ezate il faut bo tekela kaka ngai koliana bino makambo tu o mutu azoluka likambo ya 10,000 ya 20,000 francs soki boye pa ngai ngana ko bimisa mbongo po mutu wana azwa moye yako bongisa programme ya 20,000 wana nde azoluka alitango yaki awa ayeko kabola biso bapau amemi na sikre na sake loso mboka mobimba toliaki asombi na karto ya Thomson apesi pe susu soki 50,000 na bakonji nyonso oyo nde ya mboka ayebisi bakonji ya mboka 50,000 francs CFA francs congolais bokaboli bino nyonso bakonzi baso te mboka mobimba ayebisi chef de village 50,000 yango boka bola mboka mobimba bolia na sombeli bino sake loso karto ya Thomson et puis na de chasse ya sik alo 50,000 wana boluka même atalipa onde bokoko somba po bomelela café alo tango achaki ndengo wana ayebisi pe mboka nyonso kenga ndenge na zui mboka nyonso ngande responsable na musala ya or na yoka susu te o batu bauti kote nini baye ko récupérer so ba jeune amitié ye moko responsable o mutu soka uti na ye kote nini aya susu te kote o aye ko récupérer ba jeune o ndenga na zo commander donc ba jeune tu bazana mboko bakomi na maboko na ngai alo tango achaki ndengwana biso nyonso tokaboli tokena biso na mayo ya lubuzu biso tokenda kina nyolo boyoka kana nyolo kuna nde biso tozula ki diamant wana tobongisi groupe na biso tozalaka 3 personnes na ngai na lipasa na ngai na petit moko apui et puis yem pato kumba pesi biso production ya kolia chasse sikre makayabu loso bakobeli batomisoni biloko ebele tokeneti ngunde voyage siko tokenda ki dimanche tant tokenda ki dimanche wana
tokomi na ba 15h tolali, lundi tobandi kosala, mardi na batongo era boy moi tomela na café zate tobandi kosala siko tang tobandaki kosala tosali lundi, mardi wana tokenda ka de groupe mususu 3 personnes, groupe mususu 3 personnes. Siko tozo sala kaka batu na kwena bango tang to sala ki lundi et puis groupe wana mususu bamoni ke bango nde bazala ki ba mukolo neti age na bino biso bana mike biso nde toleka ki kosala o rebele na ba mikolo wana bayebisi biso oyo nde bosali na lundi ezala ya bino moko me lobi mardi ava bosala na place oyo il faut tosangana ekipi moko po bino bozwaki déjà biso de te tozwi nanu te diama wana me ba or donc or nde biso tosali na oyo nde bamikolo basali ekomi difera biso nde toleki kosala or ebele na bamikolo wana alo balobi ke malamu tosangana tozala groupe moko bino 3 personnes biso 3 personnes tozala groupe moko 6 personnes tolobi ke siko place wana nde tobandaki kosala biso te bato liboso nde totimolaka place wana groupe wana bango nde bakolo ya place wana alo tomoni ke soki biso toboyi tosanga na groupe moko moye balinga tosala place oyo eza te malamu tosangana kaka alo na bapoko wana ya lundi tomati na mboka na mardi ti tozokende kosala tokomi groupe moko kobanda kaka tozobanda kosala presque bamususu bazopelisa moto po batia kafe na moto bamususu na ba 6h wana babandi kosala kobanda presque pas même 5 minutes toloko ti eloko wana pechi oyo nde azalaki na groupe na biso apanga aparle pasa na nga me pechi wana mususu yende akanga ki eloko wana na tami wana diama pire diama akangi eloko wana na tami wana ekangami na tami yende abanda kiko chabo ekangami na tami wana donc batu wana ya tami eza ya muke moye ekota na kati ya pirogue ezate donc ekota kambala moko na kati ya pirogue wana soki eza ngo ya mwa muke me wana tango ezalaki ya munene alo batu wana ya tami eza ya muke moye ekota suna pirogue ezate alo ekangami na batu wana ya tami ye pechi wana azwe eloko wana ayebisi biso na kangi diama ya munene biso nkutu tangu tozalaki na biso na pembeni tondimaki te o petit tika bavantir ndenge tozosala boye makambo bavantir biso toboyi te eza bavantir te boya kotala na kangi diama bagana kende boye na tala bord donc pas moyen première qualité et puis gaillard tangu tochaki ndenge wana pechi wana azwi diama wana gamo konde azalaki na groupe na biso tous les 6 personnes wana azwi diama wana yebisi biso ndenge tozaboyi tozokende chela mais tangu tozokende chela tozokende kotrouve kumbi po yende responsable tokoma na maboko ya kumbi soki batu mususu bayoki ke biso koto tokangi diama ya munene maire de mini akotrouve biso po moye tozala na mikanda ya kosala ezate alo ti maire de mini akotrouve biso ndenge sango ezo kende keo bato singini bazwi diama munene il faut tokomela pato kumbi po kumbi yende a protéger biso yepe akosolola na maire de mini maire de mini ako expliquer kumba ko expliquer maire de mini ke ba o bazaba pechi nanga boy na boy alo tangu tochaki ndengwana tomati mbala moko chela tangu tokenda kina chela toke kokuta ye pato kumbi ayebisi biso ke problème ezate bolakisa nanu bor tolaksi ye bor antoka kunga pumbo makasa lobi ke me place nini o nde bozuli marque diama o to expliquer yo na nyong o bino tous les 6 personnes tozaka 6 personnes ça va pas de problème bo simba bor wana siko nga deza na ndenge na zabo na yoki deza ke ba rapport comme pas ya maire de mine boyoka ka maire de mine maire de mine azoluka bino o diama munene bimina kati ya chaki ndenge wana ye alali biso tolali na biso tolamuka na batongo wana na basamedi aye kokuta biso aye kotika ti ba programme tout ayebisi biso ndenge tozaboye nga na uti na comptoir epa ya mundele
mundele alobi eza diama te eza libanga ya pamba eza faux diama. Bango nyonso wana baliaki mbongo wana asande lokola nga nazangaki mutu na liboso avocat na nga akufaki asande azwi diama oyo nde tozwaki abombi yango bango lokola basombaka badiama donc bazalaka na bafaux diama mabanga moko nde babombaka mpo baprenere ya diama bazalaka mpe na bafaux diama na bango soki boke kotekela ye diama soki boza na miso kofongoma te na meme place wana nde bozotekela ye achange azwi diama na bino atie bino faux libanga ye mpe asalaki biso ndenge wana. Personne ne peut non plus évaluer ce qu'elle recèle vraiment comme richesse, tant le secret semble être la norme. Bon, mais je suis venu awa bateau, baza malade, bazali awa na katambo kamana. Bon, bongo gouvernement apesa biso classe na mboka wana. Premier, deuxième, troisième. Basala biso ba classe awa. Deuxième, biso to yamba kabanzenza awa. Place ya koyambela kabanzenza etate. Ba mema bator wabasala biso place to yambela ka batranger. Bon, bambuka nyonso oyo ye bandeko na biso kaya kumbi bote basalaki ba place bakoyambela ka banzenza basali place bapesi bango télévision bapesi bango antenne bapesi bango moteur bwa batalaka motope mais biso wa rien mo bongo makambo wana basalaki biso makambo ya makila bakamiti biso ata mwandambo ya miliki eza te ata nkisi eza te ndenge nini biso tokumi banyama oyo tozali bato betu batu amakuta abo kityo nama kimati toka abo kityo bona twale numenge solution ma yimoni como mate menuma baba bona banate menga tayi bwa tubona nkutolityo lor kwenda mnyango tokale bila mbinga wudi nama kimati ka wanko dog fatima na mnyango memba ko ban sefa van ban mo ban ke ban tubidi mo ale dia tu le cadre donc même te dia amdin ko ko bet di te ka to amete mate be te ku tu kambe dia ambet ban ka tu singwa ko mengin ba tu wilu to kan land kan do unwa we tu unwa ko mwen ko ko banga diam ko ndi pang bilu wi unwa menge bu nga unwa tava bayaki kozwa biso makila sikoyo makila wana bakumbaki yango bazwaki chacun 1 litre bazwi makila wana bake nango donc docteur Longo azana Kinshasa docteur Longo ayaki kozwa makila awa mboka nyonso azwaki makila chacun 1 litre toyebi te soki azwaki kombe de bido ya makila ake na mafuta wana ake na makila wana siko tango akendaki mboyi biso awa na mboka na biso ke bato bayokaka bien te bato pe balobaka bien te donc bato bayaka ebele net bango nde bazoyoka te makambo nyonso wana bino bozoloba aloba comprendre kate nini wana bato oyo baye bazosala nini baza banani
Bon siko makila wana bakenda nango donc résistant na makila na bango moyen monena ezati ata eloko moko te basalela kibiso te na mboka ke o makila na biso bazwaki batia même moi œuvre na mboka na biso ke bayeba ke makila oyo bazwaki ya biso tocheli bango likambo teli na mboka na bango likambo moko te bazwi makila bakena makila wana yango nde bato bakoma na kanda ke bango bayoka ka bien te me baye bazwi makila na bango mutu mususu akeke zwi lango soki mbongo soki nini ata même kisi te ata eloko moko te bapesa ki bango te yango bakoma na kanda so bamoni bato baye awe na mboka bakomi na kanda po bayebi kaka baye kokosa biso lisusu ndenge bayebi ke toyoka ka bien te alo bato bayaka kaka chaque temps na mboka na biso baye kaka bakosi biso bake bazongi na bango yango nde akomi bakoma kina kanda. Sur notre chemin de retour, nous découvrons le mausolée du feu Joseph Kasavubu, premier président de la République démocratique du Congo. Kabaka Sango continue son chemin. Comme nous vous le disons, à chaque fois, nous allons vous amener des découvertes en découvertes. Et là, comme vous le constatez, je suis au mausolée du premier président de la République démocratique du Congo, le fait Joseph Kasavubu. Donc nous sommes au passage et nous sommes venus visiter les mausolées tels que vous les voyez juste derrière moi. Donc je suis dans l'enceinte du mausolée de notre premier président, le fait Joseph Kasavubu, qui a travaillé avec comme premier ministre Patrice Emery Lumumba. Donc nous continuons notre chemin, nous allons ensemble visiter. Il y a le guide qui est ici avec nous, la personne qui met la propriété telle que vous l'avez constaté, la personne qui fait la garde de ces mausolées, il est juste derrière moi. Nous allons avancer ensemble et puis nous allons l'écouter parce qu'il a aussi des choses à nous dire par rapport à ces mausolées, là où repose le corps du premier président de la République démocratique du Congo, le fait Joseph Kasavubu. Jean-Marie Luangu Bavangila. Place tokomi na mausolée awa président Kasavubu, toza na mboka nini awa? Lukamba Bemba. Lukamba Bemba. Oui. Bozaka bino ni kata Singini pe. Oui, eza groupement Singini, secrétaire Lubolo. Ah OK. Siko tokuti na mausolée awa musani yo salaka na mausolée awa. Ngai musala na salaka na mausolée awa nga mutu na chaka propre koyamba ba oyo bazoya kosolona bango yango nde musala na ngai nazali awa. Metoye tokuti yango pe propre makasi lingolo bake batu bayaka pe ma mingi. Ah, batu bayaka pasi. Par semaine, au commune parfois semaine mobimba et l'équipe batu bakoyala bangote. Mais ngai na continuer ka kocha propre pour me continuer à kondamao. Yango pe musala na ngai na yelaki awo. Yo utaki awate. Naza mutu ya ka Congo, secteur ka Congo. Ah mais batindi yo awo. Bien. Mais est-ce que tu as déjà batongi kitoko boye nani atongi makasi boye parce que liboso ezalaki boye te? Ye moko président Joseph Kabila. Président na biso ya sikoyo le président chef d'État Joseph Kabila nde atongaki mausolée, oui. Mais olobi batu bayaka te ndeni parce que za bisika bakundi mokonzi mboka liboso eza na mokolo ya kufa mikolo to commémoraka liwana ye. Même jour ya oyo ya ko commémorer batu bayaka te. Bayaka te kaka nde ministre Mboinga nde ayaka le 24 mars ayaka pe 30 juin ayaka mais bakonzo mususu bayaka na bango te. Mais tout le monde ba fleur wana bana mwacha. Bon ba fleur ou batu parfois bana classe bazu ba fleur na bango bayaka awa baye kotala mausolée bango nde bayaka na ba fleur. Et tout le monde namoni ba minda likolo lingolo baki awa courant ezali. Sinon nde ezali mais toza na perte ya carburant ba pesa biso te. Tosala kana biso pas même une année. Moteur moyen chauffé ezate. Mutu akopesa biso carburant ezate. Mais ce qui na comprendre bien, il y a za mokonzi mboka liboso. Oui. Ça veut dire que l'état il faut azwa esika oyo en charge oui. Pour la propriété mais comment oui. L'état azali mais besoin de la carburant ezalaka. Ah, bango nde moko bakonzi. Bango moko bakonzi. Talaka pa memo na terre wa uzali. Pa même bakiso oyo tokoko sokola awa. Tokomo ko débrouiller biso moko. Tokoma mikanda, tozana ba photocopie. Nani réponse te.
bino wa mikanda bokomelaka banani o bazo bakonzi to bandia wana chela ti na province tuza na kopi bokoma peti na Kinshasa te to komona Kinshasa kaka mabako metala kaka pa même makambo ya bakisi koma kaka kuna kaka na capital bakisi o banikela para sur la bakara est-ce que vraiment province o ezaka ba clean sans oui est-ce que na province ekozwa mate na district na territoire na secteur oh ba place nyuso mbongo ikotaka ya l'état est-ce que vraiment ce qui va bimisi mbongo pona bakisi ya place oyo ba pesi rapport est-ce que vraiment bakukanga bango bon bokutala pas même ba toilette babandaka ba toilette mais moi ici là ça tendenge boye pas même poste ya toilette papa na oyebisa ukita kita na zamba côté na zamba donc awa na mozole sika batu bako kotala mokonzi na bango toilette ezate hein ezate irino pe ezate nyonso wana pe bokoma o explica papa ministre bavula na matadi yende mutu ayaki ne pobacha pentiro mbele na toilette etungama esila mais okende komona yo moko misuna yo okende komona bon moi message ni ko pesa na bakonzi po eza TV bakutala esika ya mokonzi na biso ya liboso oya banda ko kamba mboka na biso oleli bakisha ko sokola bisiki ezalaka te olobi groupe ezali mais carburant ezalaka te olobi ata ba toilette sika to se soulager pe message ni ko pesa bango bakonzi bakonzi d'abord nazo pesa bango na félicite nanu président na biso ndenge ayaki honorer premier président en tout cas na pesa qui est le con kasi alandela lisusu po vraiment akanisela ki papa na ye mais alandela suivi ya bakisi po place ngo ezala kitoko bon moteur ba pesa biso moteur ndenge zovana ndenge vana izosala te suka kokufa lobi bakosomba lisusu mususu est-ce que bakoya kotika yango oyo nde basombaki nanu liboso il fonctionne esala vraiment ye l'état akolemba na kopesa awa par mois 200 litres ya magite vraiment est-ce que vraiment ye président Kasavuba tika pas même un kate na caisse en tout cas na sengi bango ba pardonner balandi la place oyo